gens ont parlé. Comme j'ai toujours dit, babanda es bayuma. Oyebi, papa Wemba yemba nzembo moko, pour ne pas être trop long. Papa Wemba yemba: moto soki akufi, bakotanga se biloko ye atika na mokili, kasi bondeko, bolingo na ye ekei se pamba. Soki mbinga zore nani, soki mbinga zore te na nsima, nani akoyeba na nsima te? Nalingaka mboka na ngai, nalingaka bandeko ba ngai, surtout nalingaka Kabila na nga. C'est comme ça que Papa Wemba pouvait chanter en ce moment. J'ai eu affaire à des méchancetés, des méchancetés. Même moto oyo akoka koloba na ngai ta alobi toujours na baréseaux sociaux, na masolo nayoki moto moko boye, nyangundu moko boye, vrai nyangundu. Et puis nakoyebisa ye: le monde est petit mais pas de petite taille. C'est toujours bien de se moquer des autres, mais moto kokutana nde na balabala oyo elandi, oyebi te. Et puis na heure nini? Et encore, so bokutani na moto yango, esika awuti, oyebi esika awuti te. So awuti église to atobaye, soki eloko nini e intention nini akozala nango ntango bokutani siko. Faut faire attention. Otyala mwana akufi nzala, ah, kabaka ta momi ndenge azalaki, akufi. Pauvre, atiki eloko te. Toyebana. Ye soki 15 ans, quelque chose comme Te, wana eza vie privée na ngai, nakobeta lisolo te. Akende kotuna soki kolo ndako wana ti lelo akoma kokima, akoma kowangana. Mais la pauvre asali nini? Sikoyo ngai natikali na mokili. Sikoyo ye moto wana okolo mbongo wana mpo nazoluka ngai. Immeuble Onaka, en plein feu. Il est 2h, 2h50. Merci d'abord pour l'opportunité. Merci. Mon retour dans les médias ne pouvait qu'être une obligation. Une obligation en tant que croyant d'abord, en tant que moto oyo liloba ye kosala ke elakisa ke toza biso banso baleki nzela. Nous sommes comme dans un train, un long courrier. C'est vrai, banso tomataki na gare moko te, mpo moto na moto wana mokolo na ye, na mbula na ye abotami ndenge moko, mpe moto na moto aza na gare oyo ya ye. Oyo ya ngai complice, oyo ya ngai mwana popi ya mokolo. Étendard na ye ezalaki yango wana. Regard na nga mpe ekozalaka eloko ekomotive nga mwa mingi, epesi nga mwa makasi moke, eza koteyama oyo nateyamaki sans que peut-être ye pasteur wana ayeba yango. C'était le pasteur Daniel Kawata qui m'avait fait beaucoup réfléchir ce jour-là, le 16 janvier passé. Le jour, il y a messe à commémoration, il y a 22e année après l'assassinat de M. Laurent Désiré Kabila. Na côté année alobaki, on a beau pleurer, on a beau pleurnicher, mais jamais on ne saura plus faire quoi que ce soit, on ne saura plus faire quelque chose avec ce qu'on a perdu pour toujours. Il faut se contenter na oyo otikali nango, voir comment faire pour continuer le voyage. Celle qui est partie, ce n'était non seulement ma complice, mais une combattante. Elle est tombée arme à la main. Tout ce que j'ai fait, c'était de récupérer l'arme, son arme, afin de continuer le combat, c'est-à-dire son combat. Azalaki kaka artiste musicienne te, azalaki une femme d'État pour avoir été par exemple député national dans ce pays. Azalaki kaka mwasi na nga te, azalaki mamu national, azalaki koteya. Et nous pensons que, et nous sommes rassurés et sûrs que epai azali, soki effectivement baesprit emonaka biso bato otikali awa, elle sera fière amona que je continue le combat. Je continue le combat malgré oyo kozala elobamaki mingi, toyokaki bazuzi ya babiro, bazuzi ya bapo ya balabala mingi, ba mingi mpona bango ezalaki neti mwa opportunité moko boye. Ah, enfin on va avoir Claude Machala, enfin tokodiminuer, comme si cela n'arrive qu'aux autres, parce que mamu national akufi, mais cimetière etondi te. Mamu national akufi, me naomona kaka na banzela Kisasa awa, bacorbillard ekendaka na badirection ya bacimetière kaka, c'est-à-dire jour na yo mpe ezali. J'ai beaucoup appris même sur moi-même. Ya makambo ebele nayebaki sur nga te, na apprendre yango. Neti kaka ke Les réseaux sociaux m'ont beaucoup appris. Et eza mpe na bato mosusu oyo nakoloba na bango, on dirait bayebi nga koleka ngai moko nde namiyebi. Et en fait, na mboka na biso, niveau ya motema mabe eza tel que moto tu ayebi nyonso ya moto tu. Il y a des gens qui connaissent presque tout sur les autres tout en ne sachant rien sur eux-mêmes, si pas presque rien sur eux-mêmes. Omona mpenza motu, ah, Claude Mashala wana ome nayebi ye ti, nayebi ye mpenza. Oyebi ye, mais tuna soko motu wana Claude Mashala oyebi bongo yo moko, groupe sanguin ezali. Ayebi yango. Ekomi, ah, omoni bor wana. Je crois que motema mabe totika. Soki ata moto asepeli, abengisi epa na ye. Sepela ndenge osuki ata na salon. Peut-être balakisi yo toilette ya ba visiteurs. Yo olingi okota ti na chambre à coucher. Oluka oyeba nini? Soki garde robe ezalaka ou soit na beta sete na mur nde natiaka mbati ou quoi. Bref, on a pardonné. Les gens ont parlé. Comme j'ai toujours dit, Babanda S, Bayuma. Oyebi papa Wemba yemba nzembo moko pour ne pas être trop long. Papa Wemba yemba moto soki akufi bakotanga se biloko ye atika na mokili, kasi bondeko bolingo na ye ekei se pamba. Soki mbinga zore nani, soki mbinga zore te na nsima nani akoyeba na nsima te. Nalingaka mboka na ngai, nalingaka bandeko ba ngai, surtout nalingaka Kabila na nga. C'est comme ça que Papa Wemba pouvait chanter à ce moment. J'ai eu affaire à des méchancetés. Des méchancetés. Même moto oyo akoya koloba na ngai ata alobi. Toujours na ba réseaux sociaux na masolo. Nayoki moto moko boye, nyangundu moko boye. Vrai nyangundu. Et puis nakoyebisa ye. Le monde est petit, mais pas de petite taille. C'est toujours bien de se moquer des autres. Mais moto kokutana ne na balabala oyo elandi, oyebi te. Et puis na heure nini? Et encore, so bokutani na moto yango, esika awuti, oyebi esika awuti te, so awuti église, to atobaye soki eloko nini, et intention nini akozala nango ntango bokutani siko. Faut faire attention. Ocala mwana akufi nzala. Ah, kabaka ata momi ndenge azalaki wana. Akufi pauvre, atiki eloko te. Loyer soki 15 ans, quelque chose comme ça. Wana eza vie privée na ngai, nakobeta lisolo te. Akende kotuna soki kolo ndako wana ti lelo akoma kokima, akoma kowangana. Mais la pauvre asali nini? Sikoyo ngai natikala na mokili. Sikoyo ye moto wana oyo kolo mbongo wana mpo nazoluka ngai te, atiki eloko te. Nani akendaka na eloko? Nani ayaki na eloko? Nani ayaki na eloko? Oyo nyonso to oyo mokili epesaki ye chance azwa liste, atya yango mpo bato batanga. Notikalaka komona mamu alati bijou na kingo, peut-être tout au plus mwa fantaisie. Déjà ye moko azalaki bijou mobimba, mwana popi ya mokolo, trop belle femme jusque dans le moindre détail. Déjà Nzambe asalaki ye bongo. Dans 2000 ans, on parlera de Tshala Muana. Cette dame-là, cette personne-là, cette icône qui a sorti le Tshiluba, le Muluba, le Lulua, les Songe, les Bindi, les Kuba, pour dire seulement le peuple de l'espace Grand Kasaï, du ghetto. Tshiluba koma obetama mpe na nzela, baluba mpe baotuta tolo. La Mamou nationale a réussi là où le politicien congolais, l'élite congolaise, l'intellectuel congolais a échoué. L'unité nationale, la cohésion. Oyebi plaisir moko nazali koyoka, bien sûr que sikoyo ekomi soki nayoki banzembo nesanga bien te. Plaisir moko nayokaka to nazali koyoka, namoni mpenza Ngwandi azobina moto ashi koleka Moluba. Malu so ebeti. Soki batie malu, omoni mondele, ndundu, chinois, mokongo, mondibu, moswahili, mongo, ngombe, guinéen, wara. Tala ndenge azobalola loketo, yo moluba otelema te. Elle a su imposer cela dans toutes les tribus. Na ba culture nyonso to ya Congo, Tshala Mwana s'est imposé. Elle a imposé sa marque. Respect. Une chanson comme Malou, par exemple, une œuvre comme Malou. C'est plus de 22, 23 ans de succès, c'est cool. C'est un patrimoine national. Autant la rumba, on en a fait un patrimoine universel, autant de pareilles œuvres. Eza patrimoine culturel national. Et auteur nango mérite beaucoup de sa patrie. C'est dommage que bao bazwa bokonzi babosani ke parmi baoyo basali ke bango bazala tribu eza kosoutenir bango ya majorité wana ezala, nous n'avons connu que deux personnes. Moto ya liboso eza Etienne Tshisekedi wa Mulumba, moto ya mibale ezali Elisabeth Tshala Mwana Mudikai, mamu national. Merci mingi na gouverneur ya Kasai Central. On a ramené Tshala Mwana ka une dimension politique. Et c'est dommage. C'est dommage que ceux qui se pavanent, ceux qui se prennent pour des petits dieux, se soient ainsi comportés vis-à-vis de cette maman de leur sœur. Je le dis. Je le dis parce que j'ai eu mal. Unaka kantu kabola kantu kachanana kantu kachanana kahotela kuje Tshala. Politique politique kadi kwa kaju yato nukubilamu pendana to nukubilamu. Eloko mosusu bato bayebi mpenza te, mama Tshala akufa na souci moko makasi na motema ntango aza koyoka bato oke moto aba abotaka te, abota te. La maman nationale, dans sa vie, a eu deux enfants. Mwana liboso komona ezalaki Bifendu. Soki olandi nzembo ya Dikeba, okoyoka alelaka, asala illustration moko ya bebe alelaka, azolela Bifendu wanye. Mwana liboso. Mwana mibale, c'était un garçon, il s'appelait Mwidikai. Mais tous deux la quittèrent trop jeune, très tôt. Donc ndako ovandaka te, moyen oyeba esika mai etangaka eza te. Je l'ai beaucoup aimé et je l'aime beaucoup. Mon deuil, je vais le continuer, je crois, tout le reste de ma vie. Je veux qu'on avance un peu là. Namoni. Je préfère tobeta lisolo mosusu. Bamasolo mosusu mpona yango kokanisa makambo mosusu, baambolo mosusu, bakelke baduru mosusu babeti ekotyanga tofina na motu. Naosala bétise moko boye, okebi te, nalandi Jimi Kitenge esika azali. Ok, nga na mobali au vrai sens du terme. Mais j'aurais appris katikaki œuvre moko lisusu na studio. Nzela kaka koyoka kaka nzela album ne ekobima. Nzela nalingi so osala commentaire sur ça te, ezobima et il faut ebima. Bandeko ebele bazoloba ke nzembo ayembaki ya suka oyo akomaki koyemba mpona selon bato ezalaki on dirait kokumisa mokonzi ya mboka. Atikala kokumisa ye te, ainspiraki ye. Alobi bien que bazalaki deux leaders dans le Grand Kasaï. Et Elisabeth. Et Elisabeth Tshala Mamu national. Mokonzi aza mokonzi na biso tu, ba mokonzi ya mboka ti. Azalaki mokonzi na ye. Inspiration eye. Ndenge ayemba ba Cardozo Mwamba, ndenge ayemba ba Kasonga Fidèle, ndenge ayemba ba Kennedy Kambala, ndenge ayembi ba ayebi mwa bato ebele, ndenge ayemba mpe Deo Indulu, mon camarade du parti, ndenge ayemba Emmanuel Shadary, quoique ezalaki na campagne, ayemba bato ebele. Tokoki tolongola ya Deo Indulu na Shadary parce que na cadre mo politique, ayembi bato ebele ya espace Kasai, basepelaki, ayembi, mais demeuré kabiliste. Ce n'est pas ça ce qui serait à la base ya liwani, parce que les gens racontent que on dirait Oyo ozoluka naloba, nakota na badétails ya bon poids. Po bato ebele bazomona on dirait que atrahisaki Kabila à la Ce sont des imbéciles. Quelqu'un m'a même appelé pour dire moi makila egangaki. Yebisa ye ke abanda ye soki biloko ya bongo esuka kaka na bino bajournaliste. Oyoki? Yokanisi ke musulman akoki kozwa ndako ya kofutela na kapela te? Musulman azwi mpe ndako ya kofutela na kapela, eza mpo alingaka ngulu. Azwi nde esika ya kolala, mais eza na avenue Kapela. Mais petites gens là, bato ya non, ezalaki mpona boye, mpona boye, baba bapanda esi mpenza. Moto abongo tokutana ata na oni britannique Ya ba 18 heures moins 3, nakolakisa ye wana toya kokumisa Dokisi na Matete to maître Baudry. Ok, naoexpliquer, balanda mbula te to bachiki te o, parce que je suis un homme d'état. Azalaka toujours kaka bandit, voyou, yanke te, kiyanke efindaka te. Oyi makako, ata bosokoli ye rema ya Régie des eaux mobimba, botie batomate oyo etela lokola makila ya Yesu, mpo batieli na scène, aza toujours ya mwindo, mais elengi nde na supu to na mosaka. Ocomprendre? Moi, plus jamais je pardonnerai encore qui que ce soit qui va importuner cette grande dame. Tokende na yo ti na mur. Et soki jour ano botenga, yebake tokoti na système ya guerre de 100 ans. Donc guerre wana ekosila ti jour nga mpe na bote. Po moto mosu akomona age na nga, ah, vi asakoli bani. C'est vrai, age epusani. Mais côté kuna, côté masano, natikalaka na deux prises. Soki na raté prise ya liboso, yeba ya mibale. Soki.